lokola Yesu azali te o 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 Nzambe mosusu lokola Yesu oh azali te o azali te o azali te o oh azali te o azali te o Nzambe mosusu lokola Yesu Nzambe monene na kati ya mowumbu mpona kobikisa generale na mane namona te o Nzambe mosusu lokola Yesu namona te o namona te o namona te o namona te o namona te yawe namona te o Nzambe mosusu lokola Yesu oyabikisaka mabaye namona te o namona te o namona te o namona te aya namona te o Nzambe mosusu lokola Yesu liloba na
Dans mon entourage, je n'ai jamais vu un sauveur semblable à Jésus. J'ai cherché partout dans ce monde, je n'ai point trouvé de Dieu semblable à Jésus. Je n'ai jamais vu un autre sauveur semblable à Jésus. Dans les cieux, sur la terre, qui est semblable à Jésus? Je n'ai jamais vu un autre sauveur semblable à Jésus. Celui qui a guéri Naaman, il a utilisé une pauvre esclave. En elle, elle avait son Dieu qui était puissant et capable. J'ai cherché partout dans la coutume, aucun prophète, aucun homme, aucune idole semblable à Jésus. Je n'ai jamais vu. Je n'ai jamais vu un homme semblable à Jésus. Je n'ai jamais vu un homme comme Jésus. Un autre sauveur. Je n'ai jamais vu. Je n'ai jamais vu. Je n'ai jamais vu un Dieu semblable à Jésus. Celui qui nous appelle à la vraie conversion. Celui qui change les vies. La malédiction en bénédiction. Il est capable ce soir. Alléluia. Nous levons nos mains pour dire nous n'avons jamais vu un homme semblable à Jésus. Dans les cieux, sur la terre, dans les sangs, Seigneur. Naïna mon âme, Nadiko la penase, Natika la komonate, Tambe no susu lo koraisue, Oh asanite, Nasina mambele, Nadiko asanite akotika la kozanate, Tambe no susu lo kora Yesu, Oya longo na kabokono, Nakati ya banana ye, Oya changeaka histoire à banana ye, Namonite lo kora Yesu nanga.